poto bana mokili moma toujours ne na ebsaka bino émission manga na mbanga Congo Winner Télévision chaîne au senti Jésus Nzambe batalaka chaque dimanche toujours double Rolex journaliste et patron na lobana bino il a viva et devient c'est le décès à tracer chacun de nous et puis ma crainte c'est comme l'homme empêché voir les moments revenir quelle vérité n'est pas cachée balobi Sarah Kabundi la prêtresse la Cléopâtre balobi moi ça les kingolo na mwendo 0044 balobi boss abonné et belé na chaîne biso Congo Winner TV chaîne Jésus Nzambe batalaka chaque dimanche bokozala décider émission manga na manga lelo eza lelo toujours na ebisa bino toko yambela bino musicien ya BCBG Soso o bato belé ba bengi ba fan ya Soso habité double Rolex fo yambela biso Soso to développer le sous solo ya balle de match toujours ngezala kaka ndene ebisa bino ke TV comme l'engedi double Rolex toujours idéologie za moko manga na mbanga international nazana invité nanga déjà Soso na plateau nanga ba lelo photo lobela mais faut na pesa ba mbote et pas il y a Irsil Osolanimi la prêtresse maman na Plamedi sans oublier ma sœur balobi maman Thérèse Lukuna balobi salle de fête le 4 filles balobi Aliessin balobi deux fois maman Thérèse ole karabango di et puis babi sœur nanga Sarah Kabundi la prêtresse balobi moi ça le kingolo na mwendo première fois na mona Sarah na mona première fois na mona Sarah balobi a rappelanga bana Israël to ba mona terre promise balobi sans oublier de Yokanda boss à moi na mukena Lubumbashi de mate babi maman Fatouma babi la prêtresse babi na kata Lubumbashi na famille mobimba kalamingi te babi toujours na makasi ya le boss Deyo Kanda ekosala biso naza déjà na chanteur awa déjà na plateau na moni déjà badida ke BCBG toujours babi bonjour Soso bonjour double Rolex kitoko makasi vraiment ndenge mo El Salvatore de la patrie alobara kitoko makasi pepele vraiment donc le bas trésor moninga denzo makela double boss trésor Sikazali Bambote. Merci beaucoup balobi Denzu Makela agence ezamoko balobi chebiloko mardi jeudi ozubiloko déjà na katakini balobi Denzu Makela agence moko ya Turquie babi mwana mobala mwendo tense lokwa mabelezanga mwana babi Denzu Makela le karabango di 090 babi Denzu Makela boss balobi asola bien balobi lelo na yambi Soso na kati ya chaîne na biso Congo Winner menga na lingaton na yambi artiste batu ba comprendre que na yambi grand chanteur les ténoristes obabi ya wenge BCBG muto azaka pembeni ya Salvatore de la patrie ya Jibem piana moto pamba et kosala biso bia ba fantu obalandaka émission banga na banga ba mona mbala moko eloko mo ba comprendre que na yambi Soso po ba fa no ba benga itro double Rolex ozara na makambo bango moko bayebi eloba edoma Monica ana luboloko ser na ngai Richard Boulala donc kombo na ngai oyebi ajola suba motema kombo na ngai oyebi Jacques Lomata ya Germando bébé mo photo châtier Zambe salali kamwisio Zambe salali kamwisio Yanga mama koma 0 mètre nanga yo Daïda Souraya bébé achamo photo donc double Rolex nengo le la vraiment yangwana bana poto bana kini bayebi bana monde entier bayebi ndenge bakoze la balle de match bazala toujours patient bientôt là ba savourer musique na bango kitoko ya elengi eloba edoma Monica eloba donc eloba bango vraiment. Merci beaucoup Bosukolanda chanteur Soso ténoriste wenge BCBG toujours balobi kitoko makasi toujours ndenge bana BCBG balobaka bonja lelo tomoni ndeko na biso artiste pas na wenge BCBG betana no parcours na yo bando kota BCBG ndenge balobaka wenge musique eza orchestre ya bablé eza orchestre ba 12 orchestre ba 13 est-ce que Soso peut ba pesa ba 12 ba 13 double Rolex c'est vraiment que ezara masolo on a koyoka pa na ba 12 ba 13 ya ba 13 ba 1 ba komako bien ba 12 ngo nga comprendre ngo te mais ça ne ba balobaka orchestre na mino wenge po ba tikelo pe na chanson yemba na disque ndenge Soso yembi na balle
match ba beza blague tse mais yozu espace ndenge nini bando kota na wenge tozomona ba concert ozobeta et puis tozomona papa chéri apesi confiance oyembi na disque parce que za blague te bat musu babi balonga wenge ana atikali koyemba disque te atikala kobeta ba concert te moi monika ka tout la musi ya zaza vraiment que na lobaka BCBG eza bon chic bon genre machine ya musique ndenge balobaka orchestre wana eza vraiment na intellectuel makasi donc eza vraiment so koti kuna fosa en éducation makasi eza lokola teke ndenge ozoloba ba 12 ba 13 te eza ka ke yebaka musala nenga tango nakotaka wenge nakotaka ba confrère nange bele nakotaka lokola Beric Mente ba Gino ba Fuji ba Chuda ba Tatin Sabi donc na persona mais massa nangai malgré tout azara souté nakuta bango tout mo ba biboza ba ténoriste si tozala ba ténoriste biso mbale o pe olié les sous camarades no pese les sous ndenge za babi yum tolia na wenge te na se rappeler ka ke confrère nanga komaki ndeko nangai bon na ndenga azara souté yango na bi persona mais Tatin Sabi zamba batela toujours molimo na epo tozala ki bien rancune te donc to comme vraiment famille et yango na kosala ke eloko yango nakutaka bango Zamba pesanga makanisia kitoko boye Pangana linga yo souverain premier Ngale koke chante na ye pasalanga Na motema boboto souverain premier Bina adama oyo kale koke Ebandeli yanga nanasi Nabanga nasi tocha Makamona mesa tovanda tobokisa Nabanga nasi tocha makamona mesa tovanda tolobela nasi bayo nasi mote nasi mote mina choka sana jua kutafuta bibi yangu mina wenda kumanie mina choka sana jua kutafuta bibi yangu we wa babana iyo pesanga makanisa kitoko we Pongana linga yo souverain premier Ngale koke chante na ye pasalanga Na motama boboto souverain premier Bina radama Ana Luboloko Clara de Bruxelles Cyprien Chabwe en direct Nairobi na Kenya wana place base fan na Patuolo Odombaki Bambote Nabino Richard Boulala. Merci beaucoup, c'est Soso grand chanteur, balobi meilleur chanteur, Aïmbara qui toque en tout cas, Bandeko, tout Hollanda, émission, Manga double Rolex, toujours Nabina Yambara bateau, Yobasala Moussala bien, parce que balobi Aosa Moussa n'est bien à Wenge, BCBG, Bartiste et tout, Obozo, Mona Soso, faut qu'on soutenir, Bisoto Lingarabou, Tozana polémique, yo musicien, il faut qu'on y ait des polémique à Bouzoba, émission Manga parce que responsable, Balanda émission ba vena biso lokola ndongo lobika ka vena ngai grand prêtre na Belgique on a Clara de Bruxelles vena ngai Clara de Bruxelles Abbé Pierre mais c'est Abbé Pierre tozane na bakinya malgré tout lobi tokutana gite mais tokobengana Clara de Bruxelles. Merci beaucoup babi vena nga Clara de Bruxelles et puis Blaise Insala hollandais garçon et puis vena nga Didier Matungulu balobi wana petit frère ya Gentini Ngobila notre gouverneur ya Gentini Ngobila tolongola ka chapeau pour na respect Yambaka ya Gentini Ngobila prêtre au Saranatse nengezala kaka idéologie tozo continuer na émission na balobi au côté BCBG ba yambi au soso e kokuta disque balle de match aux chance au yembi na disque papa chéra pesi chance mais tout moni disque ya balle de match le leza 11 ans disque zobi mate papa chéri ba fan balembi balobi trop c'est trop balle de match balobi vraiment il faut papa chéri abim sa disque mais tout la même information par rapport au biso toza bato banquette babi papa chéri azana poto et puis bozu producteur marambango zana ndeni expliquer nanu ba fan o bazolanda émission mbanga na mbanga. Merci beaucoup double Rolex maramwana vraiment ya ba producteur o tangelingo patriote information wana il faut na solana rojenga ndo pididi apesi bambote sika zali donc fona solana yende ako informer lisolo wana ya ba producteur ndenga na ko annoncer na kobeta lisolo ngo donc pour le moment balle de match déjà carré disque vidaki
double boss, grand boss, ça a déjà un finissage en direct à Paris. Bientôt là, à Rosana Bissoa, on reçoit information et vous passez bien. Bientôt là, Kalamingité, Banakini Baroyoka. Chinois toujours fidèle, à ta changé pays. Jamais à Balara, c'est mon sous-sous. Kenzoyo, trahi notre drink ya bolingo. Ce soit libo, salé la camisa tomouino, angani nonga, ye, Cyprien Chaboué. Yé pas osé la balle de match pour Masolo Nezana Kat, Lokola, Lik Makanaki et Doma Monica, Sernanga Ana Luboloko Masolo na Bangwezana Kat. Donc, bazo c'est la balle de match. Babi Soso toujours na ba émission Ana Lubonoko azanga kate. Yona Ana Lubonoko ezalaka problème nini. Double Rolex, webigo série singa makas donc na rolo bake Ana Luboloko aza ser nangai. Babouara na bangoe aza ser na ngai vraiment que ya mabele ya bumbu po balobi na bumbu ba prêtre bazé belé o na ko tanga na bumbu ba prêtre ba sala ka bango ngasi ko na sala na bango o ba sala ka bango to ba yoka so le kia pour venir na biso venir ba Ana Luboloko so baluki botali boya ba Clara de Bruxelles so kiti bomoni JP maquette au niveau JP maquette au niveau tali bomoni Viki Mabanda maman Viki Mabanda na PC bambote so pusani muke omoni Chacho Dembe la mère de Lion o pusani muke omoni Francine Sakalo ozongi moi simomoni Eric Kenzo bango tu na simo kati na ngambo omoni kama mvwama donc so na lobina bonotanga bango tu émission aussi là donc merci beaucoup ozonga kaka pona bisoke Ana Luboloko aza ser o nazalaka na ye tout le temps to benganaka to solaka to zala na ye déjà na Kenya ya zongi azamo ba buloni moko boazo sala ye pas en agence na ye azana fondation na ye na rolobelango semaine prochaine soit to sala émission fondation Ana Luboloko. Merci beaucoup to comme la fondation et puis to mon appel nenge ser na biso Ana Luboloko bato bazana poto bazana souci ya bande ko na bango batika na kata Congo asala fondation na azo soutenir bana babola ba ofelena ba ofeline et ça la bien toujours vraiment ser nanga Ana Luboloko Nzambe apambola na bosani pe lisusu na rolobela Berlich Nzolani ya papa Charline Nzolani Berlich Nzolani compassion mama Berlich Nzolani ya papa Charline Nzolani double Rolex Mama Oyo, Fondation Berlich Nzolani, la main de compassion. En tout cas, Fondation d'abord, on a dit que tu sola kati yo ebika biso linga pe libanga avo bandu boaka pena mera solo la po sala bien neba Maman Thérèse Lukuna ba sola ndenge ba Elvin Benzama ba lobi garçon salarié neba sola ba Masana Patrick Moulele ya sika mwana poto ya tongo ndenge ba sola ba lobi oyembi ba titre to mono sali vocal moko na balle de match parce que nga mingi na lingaso na yembi chanteur foyemba po sala ba fan nga bien moi loro moko lisusu bat ba comprendre que nazana soso les grands chanteurs po ozana ba fan belé na poto de konanga ezate na olo ba pona flatter ba sepelaka na voix no ba boza beau chanteur et puis oza respect wana ba fan mutu ba commentaire bongo ezangate eza ndenge na ba commentaire moi loro moko boy esala Mama Sarah Kabundi bien po Mama Sarah Kabundi la prêtresse la Cléopâtre aza fan ya soso Mama Sarah Kabundi la prêtresse mwino ngolo obotamara mukolo jeza botamara donc batika yo double Rolex babiloko na olinga osala ngote po parce que bazo ibanga ba plan trop so na bando pupula ba plan nga ba yibi bazo sala ngonga mo ba œuvre d'esprit na nga yo lobaki na ba mission sala ba mission belé obiki Gino yiba ba plan na yo Gino o azara musicien jibe ezara yete so na no betelo ba plan nga batu basali so na ena na oyo soki lelonga nawe mama juju umwanga e mobali avina ngai oyo na lukaka absence na yo ekoma kopoisonne nzoto oyo Cyprien Chaboué edama Monica Clara de Bruxelles Ana Luboloko soki na longwe wana na ye na plan chéri nanga salakanga mo bien tango memakanga na jolongwe salakanga yeyeye tango memakanga na jolongwe salakanga char de poule awangana ziazili masivema butuwe binadama bashinois batonga kaka na butu shetembakai misala kaka na butu Joka kabengeleya lela kaka na butu sakilutunga memaka salva na butu
Ozadio tout se makambo Shadou Kuba Butu ekoti Douglasi tout trésor Babiloko tout ce na biso ba œuvre na ngai beza biloko Gino yo ba biloko no ndeni mais na betaka lisolo o même confrère na Doudou Muntira Santa qui était kolo ba plan ye siko plan na beti na balle de match so na bando beta ngo boy batu ba yiba ngo lisusu mona ga bango ba yiba nga ba plan boy te biso to ebike awa na émission manga na mbanga international ba image etika la bino bandeko bozo yiba biloko ya ba artiste mutanyo kwami asali œuvre d'esprit na yo zo yiba biloko ne attention. Je vais appeler la police, c'est pas normal. Botika miyibi parce que ça va œuvre d'esprit. Ndé qu'on a biso boye ko travailler na orchestre le roi BCBG, mutasali vocal mais bozo copier. Ils a propriété parce que balobi punition ensemble. Justice ensemble zakamabe. Donc botika ko yiba biloko ya ba artiste et ko sala biso bien. Bana poto babi bango ba sepela tango yimba ka ba charme wana babi il rappellera bango ba image et longola bango ba image ya Emile Alias. Koni nyango ekoti nanga na yo tokabola bolingo na monite Cyprien Chabwe soki pona mosolo ngana ndimi te ezalaka ya mbongo semite mamilingana patu wolo ela koni nyango ekoti na monite Viki mabana soki pona mosolo ngai na ndimi te ezalaka mitema ezalaka ya mongo se mitema milingana papi dia mwana e papi dia mwana Mama Paulina Zongo yoka ngai papi dia mwana edenzuma kela e. Merci beaucoup Sarah Kabundi balobi la Cléopâtre Mambo salamaka na émission mbanga na mbanga double Rolex toujours na ipsaka bango il y a viva et devient c'est le décès d'être tracé chacun de nous et puis ma crainte comme l'homme empêché voir les moments revenir que la vérité ne peut être cachée est-ce que beaucoup Bayou m'a dit allez va dormir dans la chambre balobi Jonathan Ngaya guerre à 45-47 caméraman a filmé kangi misu mazo filmé donc mambo ezalaka na Congo Winner TV balobi na BCBG combien de temps et puis ba avantage ni na ba désavantage au monde orchestre ya papa chéri Jibempian vraiment question tout na ngango trop mais photo tout na ba avantage parce que ça ba émission pesaka trop avantage na ba désavantage donc question tout na ngango trop donc naza très bien qui mes alliés mettre sur lango prochainement na émission ya moi je suis très bien donc émission ya so ba mise boki ma question na pourquoi photo ye ba avantage pour bino mo ba musicien to bozala na ba leader na ba boloba ba bien na bango mais tango za bo pesi mo Congo kaka bino mo ba musicien boyaka na ba TV boloba leader wana avancer mais au vanda na ba tembele ya on to tuna ka po ba fan ba comprendre ndenge makambo ezokene donc makambo vraiment double Rolex pepele on a ebisao que banakin bazala patient bientôt là balle de match ezoya bon savourer à l'aise na imba ka nzembo ya confrère na ngai chinois toujours fidèle à ta changer pays jamais à bala race mosusu Kenzo yo trahi na doctrine ya bolingo ce soit liboso la kamisa tomwino angani nonga Cyprien Chabwe Sarah Kabune Mama Winner TV Sarah Kabune mwino ngolo Sarah Kabune na kozwa yo wapi Sarah Kabune na komono wapi Clara de Bruxelles me mangata na Londres Cyprien Chabwe zwanga papi dia mwana zwangai amonisanga Sarah Kabundi denzuma kela e double Rolex. Merci beaucoup Sarah Kabundi la Cléopâtre balobi la prêtresse moi c'est Amwindu talaka moi sozo solane na téléphone ozo ka sola parfait zo bima na téléphone Sarah Kabundi ezalaka yo ba ka zuwa te eza époque na babi apprécier l'homme à son époque balobi estoana matungulu tozana ndembi tozana pilipili même mikolo babi eza
époque ya Sarah Kabundi la Cléopâtre moi ça le kingolo na mwendo donc soko za na posa ba kumisa ko lokwa Sarah Kabundi numéro de contact ezawana solo la ba solo yo parce que to baye mabanga ya ba ofeledi bazo buaka yo solo kama mabanga mezo solo te babi on mélange pas les patrons avec les domestiques je suis fâché na bato bazo ba mabanga ba solo te cette fois-ci donc na ko buaka yo te you m'a dit donc maman faut à la bongo balobi so trop de bateaux poto ba promesse belé mais bazo solo la yango na lobaki vraiment que bazo lela peka boboara baboara so baboaki yo to siliki mais ozo solo la te yango na lobaki so yo ki communauté c'est que vraiment que ozo solo la te po o eza cop na biso yango na lobaki na bana poto papi dia mwana mauvais oyebi ndenge to solo ki Rifin Kota Japon oyebi ndenge to solo ki Arijana demidie to solo ki na ona bakini awa mais tout le monde ni pété nengo zongi na opesa numéro de contact na ngai benga to solo pesa conseil avant pesa numéro de contact to boyite na ngai na na ba question mo mi balé faut poto si ça pena émission kitoko wenge BCBG babi bosali bataille belé bokendaka liso poto te orchestre voyageur te mais to ki cop mo bo États-Unis bazo mema ba musicien ya wenge BCBG ezala ba fan na bino ka babi te Rolex photo na penda soso question est-ce que lelo bataille belé wenge musique à BCBG ya JB piano voyageur te so ki ba memi lelo ba musicien est-ce que ba musicien ba rosonga. Merci beaucoup double Rolex. On a roloba na BCBG biso to enviara voyage te poto kenara to zonga. Ça fait longtemps que wenge BCBG bazo voyager ne bo na voyager te photo lobango soso parce que mission linga la vérité. O eza ma vérité na opeso ba image o relaxa wana to roza na Guinée équatoriale car na ba confinement to zagi na Guinée. Le seul orchestre se déplace qui pour orchestre moko tetikali ko voyager ma solo na zoye bisayo eza ya vérité na ba confinement biso tozaki na Guinée to beti un mois tout l'orchestre bozaki kaka na kini donc boyebi voyage en États-Unis bon na yebité ceux qui déjà ba négocier yango ceux qui za mais ceux qui zali to sala une mission mususu na ko informango bana kini bona monde entier ba koyoka. Merci beaucoup, Waneza Soso. En tout cas, Soso le bara bien, et puis Soso a consacré à chanter Morobo à l'obara pour biso to linga pe vérité na émission na biso mbanga na mbanga. Lelo bal de match ba fan bazo landa o Soso o assuré bango nini parce que 11 ans plus tard tout le monde ba clip ya bien papa Chira Yembi to ki banzembo ya ba Abeda Chou to ki banzembo ya ba Tete Ndai Maboko Bank to ki banzembo ya ba boss Eric Mandala to ki ba boss ba banzembo ya Batebele Algadelix tout le monde ba qualité clip bien ba nini mais ce que papa Chéri azo wumisa disque pourquoi azo banga nini question na ngana na tona yango. Vraiment double Rolex et là on a roloba yo moro vraiment est bien vraiment que papa Chéri abanga mutute mais ye aza leader ya vision aza leader ya option aza leader à œuvre ye asala raté a bois qui disque né na marché et bimi na ora dans le néant et disque bimi ozo monat ba plein ebele bimi na marché. Et le côté ni les base na minute sur na terrain ato tamboli so comme 21h ozobanga couvre-feu disque we bimaki na Congo ya couvre-feu babi papa Chéri orchestre mnezo banga fali pupa eloko ezo ebouchaki mondi tango to monaki gouverneur excellence premier soutien de la ville Gentini Ngobila Mbaka Ngobila yo le suprême Ngobila yo Gentini Ngobila Mbaka Ngobila digouve eloko epataki kaka yango wana kri wana bino bamisien boboyaka fort oboya nini foko ndimaka mpe baevre baningati nde papa Chéri baki soyons sérieux quand même ndeti evre nani ngana fali pupa disque ne partout surtout otambola na ville à Kinshasa toyoka musique ya fali et dominer na minute ba orchestre to photo lobango nga vraiment que na kopesa Héritier Watanabe moto na tembela po gana pesi mbote Bimi disque Héritier Watanabe. Bravo artiste. Good chapeau, bravo vraiment. Félicitations. Héritier Wata. Carré, Noko.
Merci beaucoup. En tout cas, vous comprendre c'est soso wana eza opinion. En tout cas, merci Susu na héritier Watanabe Goga na beti diskene kitoko toki banzembo kitoko aleli ba maman. En tout cas, félicitations na artiste héritier Watanabe double Rolex andimaka mutu osoka sali musani bien biso tondimaka na Congo winner eza ya artiste mokote aloba ke tozaka pourrier ou tozaka contrer tozo sala ba analyse ndenge makambo ezo sala. Merci beaucoup pe Susu na faire rigola tout moni ba concert. Merci beaucoup le Susuna Fali pour pas tout le monde ba clip qui toko. Merci le Susuna ndeko na biso bina filé tout le monde voyage aux États-Unis ndenge ba yambi en tout cas félicitations l'artiste bina filé to komi na suka émission na biso tout le monde hommage Papa Wemba JB Mpiana président no ayembeli Papa Wemba o ba musicien belé batikali ko sala ngote tout le monde Papa Wemba banda kufa 5 ans mais tout le monde JB Mpiana mutasali hommage ya Papa Wemba et ça le ndeni tango kinsembo wana ya hommage ya Papa Wemba. Vraiment, en tout cas, personnellement, Mangoko, tout grand prêtre, le musée. Donc, hommage Joana, ça l'a vraiment bien. Tellement mon papa, le boss, papa chéri, Alobake, Papa Wemba idole nae. Et on va s'engager à ça hommage Joana. Donc, ils ont tombé pour les bimaki, ils ont tombé à Paris. Donc, à la ici, un exemple, quoi, il y a Zarana Bolingo. Yazarana Bolingo. Et on a voilà double Rolex. Merci beaucoup. C'est émission Mbanga Nambanga International. Jonathan Ngaya, caméraman international, Babi chef de guerre 45-47. Et puis, Balobi le réalisateur monteur, Galon s'impose soi. Balobi Kokwa Mobutu Mutu à Montaba image au Talanif. Kokwa Mobutu, mais émission no kokiangote. Même Cyprien Tchaboué Leli. Nairobi Leli Gelor Mobutu na zeli mission mais Gelor s'impose Cyprien Tchaboué lobi siko amona ngo ayokango amona son kitoko sali te mission ezalaka bongo eza ba erreur technique esalamaka ezala problème ya ba monteur te ezalaka ne to sala na ba micro piko beba toujours esalamaka partout atana ba RTNC ba erreur technique ezalaka na yebi ke ba fan tout bo sepeli na émission Mbanga na Mbanga double Rolex na yebi ke numéro de contact no et puis na ba ndeko tout bazana mena suka émission tokotika oye manzembo ya hommage ya Papa Wemba mais numéro de contact et puis na ba fan tout balingaka wenge BCBG puis na yomo kososo moi ba dédicace et puis na numéro de contact potokata émission na biso to komina suka na moni ri caméraman na biso déjà Jonathan Ngaya osa biso si vraiment que ya liboso on peut ça non numéro de contact plus 243 89 61 35 323 61 89 61 35 323 mingi na bana poto na kopesa mbote na Alain Dindamo ya Majani na kopesa mbote na Edoma Monica Nzambe anti blouson coronavirus Luc Makanaki na kopesa mbote na Patuolo Richard Boulala vraiment Bozé Belé nazobwaka oyo basololaka na ngai Richard Boulala Patuolo Denzo Makela Odombaki Asomata di le prince Alain Dindamo donc binonde bosala ngai nazala bien ser nanga ana luboloko maman Vicky Mabanda mon vieux le seul vieux qui me reste JP Maketo au niveau batikayo yondoza mufino kwa bu abi JP Maketo zobomba ya zomona na te au niveau double Rolex azolia te JP Maketo ne yenda zala musique azali kolo au niveau ya biso moko JP Maketo ba mote na yo donc en tout cas double Rolex na kolo ba nzembo wana hommage na nous vraiment bimité soke bimi po biso nzembo ekozala soki toyembi et bimi esenga fwe zonga lisusu to travail to komoye kolango si mais elo osala te donc na kopesaka eloko moko ya douleur na motema na préféré nalela kobatama noki baloba balarme ya crocodile oh moto aza modi na sango ya liwa asali hémorragie sengo atikali kaka na mawa oh mbisi soki na bapeshere bendie ezali te mainde etrahiye
kane baleo bato bayebi mange kasi pasi na ye ebisi ye motema na ye moko ale dimnamo. Merci beaucoup Cyprien Denzo Makela Patouolo. Check, jamais pareil, toujours. Merci beaucoup, c'est Soso Boyo qui a livré beaucoup Nzembo ya Mawa. En tout cas, merci beaucoup na ba fan tout bolingaka double Rolex au pesanga confiance. Toujours ne bobenga ka journaliste et patron ne bopesa komboana et ça la bien ba bi mutu fo za na batu, mutu fo batu balinga yo so batu ba olingote, batu ba moko ba yo keba liwe komi pembeni mais na pesi mbote pas mère boss balobi Sarah Kabundi la Cléopâtre balobi moi ça le kingolo na mwinde depuis na moni mama nanga Elohim Bisaka na pesi mbote mama Fatouma Mambo babi mama Fatouma Mambo na kata Lubumbashi des fois c'est Jérémy Mambo famille Mambo babi mama Fatouma Mambo Jérémy Mambo babi Deyo Kanta Deyo Kan babi boss à moi na muke des best na Lubumbashi na babi deux fois c'est babi sola basola yo babi boss à moi na muke mama Fatouma naza déjà au sepela babi soko soina mama Fatouma Mambo mbala moko lobo koti western parce que ya sala ba jete OK Fatouma mama Fatouma Mambo pesa un message Mama Fatouma Mambo Mama Fatouma Mambo namona Mambo ango pena na Lubumbashi Mama Fatouma Mambo namona Mambo c'est moi le coq chante qui parle président Gueye neto sola igara na ba Denzo Makela na trésor Gueye neto sola na ba trésor na ba Denzo Makela donc Gladi Kita Chardou Luzolo Mama Fatouma Mambo namona marambo mama ego sala bien. Merci beaucoup Mama Fatouma Mambo balobi Western Union et lorote pa na ye deux fois c'est ya solo la soko boaki ka mama Western roya nango et puis to liaka mbonga mutu to ko mbongo no ya Mama Fatouma Mambo toujours sola ba sola et puis balobi ser nanga Irsil o solanimi mama na Plameni na Bordeaux la reine de Bordeaux mutaleki batutu na Bordeaux na peso mbote puis merci beaucoup na bandeko tubolandaka émission nanga et puis Mama Thérèse Lukuna balobi salle de fête le 4 février allié saint babi maman nanga yowana na peso mote mutaza na motema ya maman Maria beau s'abonner ebele na Congo Winner TV bokozala décité moi je parle toi tu parles c'est quoi ça babi arrête balobi Congo Winner TV chaîne ya ba champion et puis beau s'abonner ebele balobi Jonathan Ngaya est-ce que ba okoko na bon motonine